mboka. Bozala toujours branché dire émission na bino yango wana de part. Donc euh, c'est Charlie Solo qui vous parle oyo ya mboka. Ça dit bozala branché bomoko ya mboka. Émission eza carré. Boss Momo na Suède. bien mingi mingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre Bomoi na nga esimbami epai na yo nyonso naza nango euta se epai na yo okoma nkombo na ngai na buku ya bomoi oleki nyonso mbotama na yo kolo na nga nyonso ezonga a zero Mama Shalom. Ozolala. Shalom papa. Uh, sango boni. Malamu. Stone. Stone. Yelanga kiti eh. Pardon, napesa pasteur. Ah, na na. Ah, merci. Mama, ozolala boye mpo na nini? Eh, pa pasteur. Nalala te. Tokata pongi 5 heures. Donc 5 heures wana soki okati pongi te ozwa mapa te. Eh, donc chaque jour pongi kokata 5 heures. Soki leo tokóma heure oyo boye bakilia soki badimie omona pongi ebandi oya moyen te. Eh. Eza kaka bongo wana oza mpena na raison. Bamama mapa il faut 4 et 5 heures. Soki olamuki heure wana te ozangi mapa. Nga mpe nauti mosala ya nkolo nazo partage na bandeko mosusu awa nde liloba ya nzambe yango mpe alobi nakoma mpa na yo mpo nasisaka mpa na yo nde topartage esalaka nga mpe bien topartage na mama liloba ya nzambe mpo nkombo ya nzambe mpe ekumisama malamu pasta biso lokola mapa ekanga biso tozwaka ata ntango okende eglize te ndenge oza kopartagera na ngai ezalaka bien te emoni mama na bible na mokanda na jean nzambe aoteya biso abi te atindelaki biso yesu se mwana na ye moko mpo aya mpo akufa mpo na biso ozomona nzambe azoteya biso bolingo moko mpe mama bolingo fo ezalaka ata mokolo moko okopesa te corps no epai na nzambe ata ozwi temps te na semaine okompe mama dimanche toyei kozanga te ta bolingo ya nzambe apesi biso mwana ese moko mapa eh? Ah. Merci. Mama, est-ce que ozomikotisa na mateya na nga? Tala bolingo ya Nzambe wana, apesi mwana ne moko. Nzambe alakisi biso bolingo. Biso mpo nte biso tokolakisa Nzambe wana bolingo. Eh? Mpo tolakisaka Nzambe wana bolingo. Ata na semaine omonani te. Mais isika ata mokolo moko omipesi corps, âme, esprit na, na maboko na Nzambe. Bolingo esili bato. Nzambe alakisi bolingo ne kati na kwani biso te tokolakisa Nzambe bolingo wana. Tokokima eglise. Bato nasali constat oyo soki akendaki fete samedi omona dimanche akoya te azwi raison to nyonso eleki na fete mais faya na maboko na nzambe eloko moko te mais soki azwi baproblème amipesi na nzambe o nzambe otiki nga ah Mama, ozo continuer na kolala. Eh. Pasta, ka nde nayebisaki wana kolamuka 5 heures. Nga nazokende, nakomela apres ya kokende. Ah, pasta, merci. Eh, natikaka mwa kotikala nano maboko ya Nzambe. Amen, pasta. Eh. Nzambe na bikamwa, tiki mama na biso na maboko na yo, batela ye. Oyo nyonso ya azoteka etekama, tiki mama na maboko na yo. Amen. Amen. Mama, za na welisi. Lobi na kilisi. Merci, pasta. Nateki yango te, nateki ya depe awa ti. Oh. Mako ezalaka 10 ti. Oh. Nateki yango te, nateki awa ti. Ah. Bongo lipa moko eke awa. Ah. Nateki te. Ah, pasta, nga mpenza nazo comprendre te koyiba nga lere nyonso mapa awa. Soki bayibi awa te, bayibi awa. Neti oyo ezalaka 10, mais mapa ezotikala kaka nazomona 8, 9. Eh. Sikoyo ezokende wapi? Nazoyeba te. Bayibaka kaka awa awa kaka. Neti oyo eza 10, tala yango: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Mais na comprenaka te, omona mosusu bayibi. Oh, pasta, nazosala perte, nazosala perte mikolo nyonso ya mapa oyo. Et pourtant biso soki commande ekoki te, okoki kozwa mapa te. Eza bon mama, eza mena bongo. Bino mosala bino ezalaka mosala bachauffeur te, mosala bino soki mbongo ezangi ata moki, bakopesa yo mapa. Eza bongo mama, po tosala prière. Soki mpe bazobenda ngo na ndenge ya mystique, Nzambe akolakisa so moto wana. Amonisa mpenza. Yeah, mama, fo tosambela. Tanga miso po toprie. Nzambe na bikamwa, o oh, Seigneur, ntango yo ozalaki tindaki mwana na yo o oh, Jésus Christ, abimisaki mapa, bato baliaki, ezalaki ya koyiba te. Abimisaki mbisi, bato baliaki. Ndenge nini ya mama ekomi ya koyiba? Nzambe, mbongo opesaki mama ezalaki ya koyiba te. Oyo nyonso ezoyiba mapa ya mama, Nzambe, akangama mapa, ekangama ye te na maboko. Ata mama aza kolala, afongola miso amona ye na kombo na yo Seigneur. O kondiri ya basanta barkondori ya bababababa riebere sontoro ya baba. Oh Jésus, oh Seigneur, oh yandara bakondoro basanta bare. Nzambe, balakisa te na bomoko ya mboka o mokili mo bamona na bomoko ya mboka, kasi moto ayibaka mapa ye yo. Oh Jésus, merci Seigneur, déjà tokangi ye. Oh, yokosaka te, azwami na maboko na yo. Amen. Amen, pasteur. Mama, zala na kondima. Maloba na Nzambe ekosaka te. Oyo si nasali prière, esili. Nasepeli na prière osali, pasta. Amen. Soki kaka nakangi motu wana, nakobenga kaka kamera. Amen, Bomoko ya mama. mboka. Amen. Bakokanga ye, bakolakisa ntina bomoko ya mboka. Eza bongo mama, nde Mokili olobi. mobimba ekomona ye. Nasepeli mpo oza na kondima. Oui, naza na Natiki yo kondima, mama. pasteur. Nga nawelisi. Merci, pasteur. Obondela mpo na nga lisusu na ndako. Merci. Soki nakangi moyibi oyo. Damien, bonjour. Mama Zak. Mama aki ozwa mwamba na ndako. Akozwa mama na ndako. Benga ye mbango, loba pasteur apresi azoleka. Kima mena mbango. Amen mama. Mapa wana ozokotisa na saki osombi? Eh mama. Olobi? Ah? Olobi nini? Mama na ngai ye. Mapa na ngai ebungaka eza nde yo. Ah? Oprofitaka le ngai na nimbaka te. Eh mama. Te mama. Omoni prière osalaki ekangi yo pasa lelo. Eh? Lelo Stone yaka. Moto ayibaka ngai mapa mona lelo papa lelo lelo nayebisi yo pasteur ya lokuta ya moyibi ah, moyibi moyibi aza moyibi aza moyibi eh, eh, mapa na nge lelo nayebisi yo ozosambwa yoka yoka tozobengela yoka nanu yoka na idee nazopesa tozobenge ye junior kapaya na papier faux baza kozwa baimage oyo bamango na bomoko ya mboka comme ça mama pauline na poto amona yango na patrik momo bamona yango saki na moyibi latisa moyibi tala mapa tia boye emonana boye nini mon frère bolimisi crise économie ah, yango etino oyiba yo moto tozokende na ye pardon mon frère tosala ata dialogue la première dialogue bolimisi mon frère ta première dialogue. Bomoi na nga esimbami epai na yo, nyonso naza nango euta se epai na yo. Okoma kombo na ngai na buku ya bomoi, oleki nyonso. Mbotama na yo kolo na nga, nyonso ezonga a zero. Kolo na nkembo alati nzoto, aye kokufela ngai. Atiki te, asali lisusu, asombi bomoi na nga na makila na talo. Nakokanisa yo na nani? Oleki nyonso, oleki nyonso e.